Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Enfin, bandeko ya JB bazongi kaka place mwana nsuka alekaki mpo baya kopesa version na bango de fait, parce que likambo oyo déjà ndenge ekómi na réseaux sociaux, biso deya tolati yango. Na ye mpe JB place aza kuna, azobanga ti l'État congolais se saisir na likambo ndenge se saisir bomo nde basala ye pasteur Kasi nul n'est au-dessus de la loi. Baye na bavérité mosusu po ameka mpe koéclaircir, babimisi mwana nsuka lokuta. Bon, lokola nalobaki ke na kobanda koya na baparti nyonso, ezala parti ya mwana nsuka na kotia, ezala mpe parti ya JB na kotia, nene ya akoexpliquer mpona bato baolobaki nene ya aza lokuta, azoyeba sika azozwa belema na ye te. Aza nene ya mwana nsuka akontaktaki nene ya mpona bato balandaki émission na ngai natiaki lobi. Mwana nsuka ye moko alekanaki atémoigne, parce que maloba ya mwana nsuka na grande sœur ya mwana nsuka ese concordaki te. Me bato balobi bango bakotelema kaka na hypothèse ya mwana nsuka, parce que la fois passée, c'était la grande sœur de mwana nsuka qui avait témoigné. Alobaki ke mwana nsuka bota na 19 ans, 20 ans, azwaka diplôme et tout. Qu'est-ce qui prouve que ces propos étaient vrais? Qu'est-ce qui prouve que ces propos étaient fausses? Personne, parce que il y a eu des concessions, bafandaki, basololaki et tout. Alors naotiela bino boyoka nene ya ndenge aza koexpliquer, mais naopesa bino mwa résumé moke. JB ase décidé aporter Kisi Nzora, mwana nsuka na Sandra Lina plainte. Pourquoi? Parce que alobi ke ye ayiba mwana nsuka mwana te. Baza na bapapier, basignaki bapapier avant JB azwa mwana, basignaki bapapier. Alors tout ce qui se passe oyo eza makambo ya lokuta. Ngai sikoyo, selon ngai, selon ndenge nayokaki mpe mwana nsuka, selon analyse na nga, oui, il se peut que basala bayokana na ndenge ya famille, ndenge mwana nsuka alobaki ke non, bayokanaki, basignaki mikanda, apesaki bango lupangu. JB apesaki bango lupangu nde aye kozwa mwana, ozomona. Mais sikoyo nde apesaki bango lupangu, bongo bango baye koremarquer après ke lopango wana ezalaki ya bango te, na badocument ezalaki ya papa moko ya moluba, babotola bango lopango wana. Ce qui veut dire que ata JB asalaki bapapier na mwana nsuka, ezocompter lisusu te, parce que lupango bango bazwaki ezalaki lupango ya moyibi. D'après vaneke kolo lopango azwaki déjà lopango na ye. Et de deux, oui, okoloba ke non, nazwi garde exclusif ya mwana. Même ata na mindele tomona yango na poto ti okozwa, ozwi garde exclusive ya mwana, mais mama na ye atikali mama na ye, bozokabola baweekend, mais mwana afandaka. Garde exclusive ezalaka nini? Mwana afandaka epa papa to epa mama permanent. Yo papa ozoya kotala ye na baton, par exemple un week-end sur deux. Mais sikoyo problème ya mwana nsuka eza ke bazotika ye même pas amona mwana na ye. Alors naotiela bino volume, bolanda nene ya ndenge aza koexpliquer mpona bato balobake nene aza lokuta, nene aza moto ya média, moto akobenga ye tuko mpe nga bato babengaka nga, baopesa nga bainformation et tout. Bato bazali oyo bayebi. Naza esu na video moko naotiela bino wana mpe mama Congo aye mpe esu na bavérité mosusu. Actuellement nde naoloba boye, nde naosala bino émission, parce que naolinga émission oyo ekota nanu, après naoyela bino sikoyo. Ntango bandeko ya JB baleki epa Neneya mpo bapesa mpe version de fait na bango, bafamille ya mwana nsuka na bandeko mosusu na minute oyo nde naosala bino video oyo, baza na live epa Neneya, bazo contredire sikoyo makambo wana oyo bandeko ya JB balobeli ye Neneya, bazocontredire yango. Donc nde boolanda video oyo, nakotiela bino un peu plus tard soki Nene asisi live na ye, nakotiela bino sikoyo live wana ya Nene, nakotiela bino mpo boyoka mpe ndenge ba famille na ye baye susu kocontredire susu bandeko ya JB. Sikoyo problème na yango eza boye: pourquoi bazokende yango kaka na justice te, baya nango na réseaux sociaux? Ça, c'est un problème, parce que bato ebele bazolobaki non, mwana nsuka ye souci eza kaka ke JB atinda ye na Poto. Si ce n'est que ça, pourquoi pas JB atindi na Poto? Bandeko ya JB balobi ke bayokanaki bongo te ke JB akotinda ye na Poto. Bayokanaki ke akopesa ye lopango mpo azala na sécurité. Mais sikoyo lopango yango mpe eza. Donc likambo na minute ekoti confusion. Pourquoi est ce que baokende na justice te? Ye la famille ya fille wana bazobanga, balobi ke bango baza famille pauvre. Ndenge baye nango na réseau sociaux, bazoluka bazwa appui ya bato ya minene, ya bato ya mayele. Moto ndenge bazobengaka mama avocate oyo Denise Dikoshoy azwa affaire wana, mpo ye mpe aza parmi baavocat makasi, alobela mwana wana mpo bazala na mwa motu moko nsima na bango ya mwa kilo, mpo JB aza motu monene na mboka na biso, ke bango bakoki kotelemela JB te. Bango baza na soutien te, bango baza na appui te. Problème na bango eza wana. Yango baye nango na réseaux sociaux. Baavocat minene ya mboka na biso bazali oyo bakotelemela mpe baavocat mpe ya JB batelemi mpe mwana wana mpe azwi mpe gain de cause. Donc na minute oyo, le deux familles batelemi, na moto azodéfendre motu na ye. Mais mwana nsuka alobi aza tellement na kanda makasi, aotika kosala baémission te. Si seja asala mpe 100 émission, akosala émission. Après ke ye ayokaki nde JB alobaki ke ata mwana nsuka asali 100 émission, ata 200 émission, akozwa eloko te. Donc bolanda sikoyo nene ya ndenge aza koexpliquer comme ça. Nga mpe naolanda nzela mona bino. Après tokutana na suka mpo toconclure. Likambo oyo eza très compliqué. Bato ebele bazocondamner pourquoi mama na ye, pourquoi mama na ye. Ntango makambo esalemaka, bato base rendre compte te, mais ntango badégâts esalemi, bato base rendre compte na badégâts oyo esalemi, nde bakoma oluka solution. Na minute oyo tokocondamner motu te, mais faut toluka solution, faut toluka solution. Bolanda nene ya moi, c'est Nela NG officiel, aka Nela Show, Nela Cœur, Nela Love. Tu es nouveau sur ma chaîne, en tout cas, n'hésite pas de t'abonner, clique la cloche de notification, aimez la vidéo, commentez et surtout partagez-moi cette vidéo au maximum. Boyoka pe côté ya JB, parce que balobaka ke juge aliaka taba ya litoi moko te. Toyoki mwana nsuka, il faut toyoka pe côté ya JB mpo toyeba ndenge tokokende yango. Mais ce qui est sur, JB aza kaka na raison te, parce que déjà baâge mwana na apesi ezokweyisa JB. Mais qu'est-ce qu'il faut pour réparer les faits? C'est ça maintenant le problème. Bolanda nene ya comme ça, nga mpe naolanda na bino. Tokutani kaka na suka, bolanda. Bato mame botala nde naolinga mwana bato mame botala nde naolinga mwana bato. Eza ya koyinda, eza ya koyinda ye boya. Makambo ezali minene e nabi mikolo awa nde makambo page oyo mikolo oyo nazalaka awa. Bozela. Bozela. Bozela na partage na page ya monene. Partage, aime, parce que mikolo oyo makambo ezoyinda. Mikolo oyo page oyo nde makambo. RTNC ya bapage mikolo oyo, RTNC mikolo tolanda RTNC, tolamuka RTNC, tovandi ya tosiemi, tovandi ya. En passant, t-shirt oyo nalati, Fabulous o bato balingaka ya ba t-shirt encombré te, eza bacouleur nyonso na mbavu. Numéro 2 nakomi na Bandal, référence Africa Rasta. Ozwango mikolo tolanda RTNC ya bapage, tolamuka. En tout cas, soki os'abonner a te, milelo na milelo nalobi boye, nameka su kobenga mwa suka mpo ya boire et à manger, ya boire et à manger. Papa chéri alobi na bato na ye nyonso, moto arépondre mwana suka na réseaux sociaux te, bango bazorépondre mwana suka na justice. Nasola mpe na kisinjora te. Mais Kisinjora mpe papa chéri auto bato boyebi Kisinjora koyebisi ye de demain papa chéri azotraduire Kisinjora na justice de demain. Mame kotala ndenge naolula mpona bato, mpona ba très amoureuse. Bon, likambo nini eza ozela nani ekobenga mwana nsuka mpona otuta obenga ye mpona yebisa ke bata papa chéri bacontacte nga mpo bayebisaka ke papa chéri oke kofunda ye mwana nsuka. Mwana nsuka mpe aza d'accord, papa chéri afunda ye. Bazali boyoka yango soki oyamba parce que à l'église papa chéri alobi afunda mwana nsuka na des motifs. Selon papa chéri, asombelaka mwana nsuka lopango wana, mwana nsuka ye moko ateka yango. Nabengi mwana nsuka, mwana nsuka ayebisi ngai ya nini ya na nkombo ya Nzambe, nandimi papa chéri afundanga. Bon, nana bango na ngambo papa chéri, na ngambo papa chéri, papa chéri alobi azofunda mwana nsuka na Kisi Njora parce que oui, asa aza boza na ye te pase na ye. Awa prière mpo nakoti live mpo na ngai natuna likambo wana, babi bakofunda ye, pas de problème te. Olobi mabe te, na normal kaka tia na litoi, baza mwana église te. Ah ok, te nalobi mpe te, mais église mpe normal kaka. Te, eyokana te, eyokana te. Ok, ça va. Mpo akofunda elobi, akofunda mwa nsuka lobi. Ok, nabengi so asisi prière. Donc voilà. Oui, c'est déchargé, va là-bas, va là-bas, c'est déchargé, va là-bas, voilà. Donc tu cherches ton téléphone, je sais pas où tu as mis ton téléphone. Donc qui va là-bas à la chambre, s'il te plaît. Ndenge eza boye, JB bazofunda mwana nsuka mpo o lopango wana. Bon, baesengela tunanga mwana nsuka, yebisa ye soki soit ayolo ayo change maloba, soit toporte, tomemi ye na justice mpo lopango wana bango bateka. Nabengi mwana nsuka, mwana nsuka bisinga nini, bamemaka ya justice, natikala koteka lopango te. Nga mpe nayebaki lopango wana eza yanga. Ntango papa na yo obimisa biso na lopango, nabenga JB: "JB, zela, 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 nakolandela makambo wana." Donc koto wana papa chéri, mwana nsuka aza d'accord ofunda ye na justice mpona makambo ya lopango. Alobi funda ye na justice. Deuxième plainte ya JB Mpiana, alobi abala mwana, abalaki mwana mpa mwana nsuka mpo mwana nsuka loyenge vie ya bamwana nsuka eza bien te par rapport ya niveau na ye. Akoki kotikela kotala kutu JB aza problème te, ezalaka so papa aza na ye bien to akoki kotikela mwana nsuka mwana te par rapport ya éducation ya mwana, tosala yango wana. Abalaki mwana, mbongo apesaka bango oyo bakendelaka Chine wana eza mbongo oyo abalelaka mwana. Donc basinyaki mokanda ke JB mutu akozala na garde ya mwana à l'amiable na famille. JB aza mokanda ke ye nde mutu akozala na garde ya mwana. Koma mwana suka ye alobaki ye bapimeli ye mwana alors ke azwaka mbongo, ye na mama ya bango bazwaka mbongo mpona JB mutu azala na garde ya mwana. Nga mpe natuni: bosinye na leta to kaka na famille? O na famille, mais signature ya mwana ntuka eza na ya mama bango eza. Donc bazwaka mbongo mpo JB azala na garde ya mwana. Ok, donc JB Mpiana azofunda mwana ntuka na deux motifs wana. Nabengi mpe mwana ntuka, nayebisi mwana ntuka. Soit oleki na émission obongo maloba osali papa chéri pardon, soit baoke kofunda olobi mwana ntuka alobi aza na ye d'accord, bafunda ye lobi. Mwana ntuka alobi aza na ye d'accord, papa chéri afunda ye. Papa chéri alobi afunda mwana ntuka kaka te, afunda ye Kisinjora parce que mwana wana ye ayebi ye, mwana wana alobaka alobaka te. Soki mwana wana azwi courant, banda makambo nyonso elekaka, bamenace ezalaka yango. Mwa suka ya petaka petaka na ye, atomboka atombokaka na ye. Maintenant aleka na réseaux sociaux te te, wana alobi te. Destine nga bayebisaka ya deux motifs oyo baoke kofundela ye. Ata mwa nzoka afundi ye wapi, mwa nzoka koganye ye te. Mwa nzoka apetaka petaka na ye, atomboka atombokaka na ye, mais makambo ya réseaux sociaux mwa nzoka ayebi yango te. Koto wana papa chéri na staff na ye nyonso baza balobi vie njora, donc bakofunda, bazofunda mpe vie njora, bazofunda mpe vie njora mpo lia keke. Ebongo Sandra Lina, moto amemaki ye epa Shadrack te. Nga batamela kombo Sandra Lina, babisa banani muta liboma, babisa banani muta liboma na Sandra Lina na Wansuka. Moto azomanipule bango eza vie njora. Donc bazofunda mwana nsuka, bazofunda mpe vie njora. Eh, Nzambe, nazoyeba te est ce que nzoto pasi. Seigneur, nazoyeba te, makambo ezoleka ebele. Journée oyo lelo makambo mpona oya so na rêve mosusu elandi lokolo noya kasi baloba ebakisami. Sikoyo oyo nazocomprendre te. Papa chéri alobi en tout cas babala mwana, jiba akoletra mwana na ye, babala ye, mais eza makambo ya justice te. Basala yango à l'amiable, basala yango à l'amiable. Bato boyebi nzoka, botagele ngai, boyebisa ye. Ah, eh, nango basubi ye nzo elongi lokola madilu na justice lisusu. Ah, bango babi mwana atangaka, mwana nsuka omona oya ya mosusu 18 heures o aye otala mwana. Heure wana mingimingi heure ayaka, heure elaka heure mwana bazotangisa ye po alala lobi classe. Nde balobi. Donc bandeko e mwana nsuka ye baage ye baage te, koabuse na moto ata moto ata nga. Soko abuse na nga, outilize pouvoir na mpo abuse na nga, nafunda na justice. Kape na lukaka garçon ananga abotika mwana kimia, mokolo komona ye mayebe naza da majeur vaccine makima na nzela nga walikali. Donc dernière fois mona mwana ezalaki 6 décembre, photo ezali yango na bien. Ata 6 décembre, ata obengaki kaka nata mwana nga lelo te, naotomboka kaka yaya to babongo te, mpo bolinga kosaki fanatique. Dernière fois mona mwana le 6 décembre, 6 décembre na lelo eza 2 mois. Moto mosusu akozala aza mpe liboma, aza mpe danse nanga nini. Moto mosusu azalaka très attaché na mwana na ye, moto mosusu mpe aza ba responsable, akipane bamama te, mpo banda ata moto ya liboma alingaka te babotole mwana ye. Komona mwana le 6 décembre, sosikola ye le 12 décembre na ye omona mwana boboyi na ye, le 18 décembre boboyi na ye, le 21 soki mpe le 25 boboyi na ye, le premier boboyi na ye. Ekomi na ye ebele. Ntango olinga botanga ye le 6 décembre, donc yakisa lokola mwana ye mwana le 6 décembre, akomona ye te le 6 janvier. Oh, makambo yango nami yenga na okomprendre bino te. Booloba mpona kifanatisme to booloba mpona esengo. Totekaka mwana ye mwana dernière fois le 6 décembre, ok. Bongo le 18, bongo le 25 so ayaki baboyi, bongo so ayaki le premier, bongo so ayaki na janvier. Janvier mobimba eza ya 4 semaines. Oh, Christian Mouche ya mauvaise compagnie. Oh, ata nabi. Est ce que mwana suka ntango alobi amona ya Magali, alobi aomona su mwana te? Ya pete mpo ya Magali alobi mwana aomona su mwana te. Peut-être kuta amona ye mpe su mwana na février, mais ya Magali nde alobi aomona susu te. Ya pete kapo amona susu te mpo na nini? Oh, bandeko, oyebi likambo ya moto ezala bien nde bolinga bosala yango wana. Nde bolinga bosala wana eza bien mpo eza bino te. Mpo nga toyebisanga na mwana Stefane na nga 2 jours te, non, pete kaka na pete ta 2 jours na pamba na pete. Eh. Oui, tu es là, mon amour. Eh. Depuis boyeba okake oyo amonaki ye le 6 décembre, donc le 6 décembre eza yango kaka amonaki ye déjà. Nde bolinga bokende nango, bamonaki ye le 6 décembre, bongo le 25 décembre kasi ye azali na posa ake otambola na mwana le 25 na le 31, bafete ensemble réveillon. Oh. Butu lokola amonaki le 6 décembre, lokola le 6 décembre ya pembele di le 6 décembre sino tokomi na moko combien de mois? 2 mois. Le 6 décembre, 6 janvier, 6 février, tokomi mpe na 20 février, 2 mois et demi. Yaya, likambo na yo te. Koloba eza bien, koloba eza bien, bominimiza yango. Ye aba ofunda mwa nsuka mpona de motif ya mwa nsuka mpe abi aoza toka ye mwa nsuka baza na ye na mposa ofunda JB te, ape na mai abiki te. Ntango ba JB akofunda ye nde ye mpe akoprofite, alobaka likambo wana nde bandwaka. Ah. Boni bato ya mitema mabe, moto amemi 9 mois na ye. Ah, nde bolinga bosango lokola soki mpe ndenge nini. Bon, wantuka na église, soki abimi église, soki nalali te, nakozongise. Ah, nakozongise. Donc soki nga nalali te to église, ba pasteur, ah, omelaka. Soki nalali te, nakozongise awa, nakoyesa bino kaka JB alobi azofunda mwana nsuka. Dès demain déjà baavocat JB baoke kosaisir justice, bafunda mwana nsuka mpona de motif. Bamotif oyo JB abakofundela ye, nayebisi bino bamotif yango oyo JB akofundela. Ah, mwana nsuka mpe nabengi, alobi aza na ye d'accord ya kofundaka na ye JB te. Lokola JB aba kofunda ye, yeba boye te, azali mpe d'accord. Ntango JB akofunda ye, okende ye kose présente, abi kotona mpe ye aboyi na ye te. Yango wana kaka nakoyebisa bino, naozela mwana nsuka mema église, tokozongisa ye awa. Bolandi Neneya, bozala branché na Nela NG officiel mpo na boyeba réaction ya famille ya mwana nsuka après live wana ya Neneya. Bozala branché na Nela NG officiel. Mpo na ngai, so botuli nga avis na nga par rapport à makambo, nakolobaki justice nde ekokata moni makambo. Bon, likambo mpe ya justice na biso ya Congo mpe ezalaka mpe kaka deux poids deux mesures. Justice ya Congo eza deux poids deux mesures. Motu moko ta kolobela ngai ke justice ya Congo eza juste, eza na équité. Justice ya Congo eza deux poids deux mesures. Donc les gens qui ont de l'argent on bénéficie beaucoup plus de la légèreté de la loi que ceux qui n'ont pas d'argent. Donc ils ne bénéficient rien. La loi est sévère par contre envers eux. Alors ntango biso tozosala baémission oyo, tozoyela bino le deux parties, partie oyo, partie oyo, partie oyo, eza mpo bato baa na capacité en tout cas ya kosunga mwana mwasi oyo, basunga. Et pourquoi tobeta sete nango? Mpo na baleader mosusu, elingi oloba te ke soki oza na groupe na yo, il faut orendre bato vie difficile. Soki orendre moto vie difficile lelo, oyebaki korattrape yo lelo. Tozwa exemple, donc cas, pardon, eza exemple te, cas ya R. Kelly. Donc loi pende enyokoli ye. We nani, Kofi, ye pas souffrir, a souffrir, oui, bien sûr, baakitaki ye, mais il a souffert. Il a fait combien d'années akenda so Europe te à cause ya passé na ye? Eza mpona topesa génération future mwa manière nini bakotambolaki. Elingi oloba te ke soki oza leader, Ya groupe moko songolo pakala, il faut banda komanipuler bana bato te te. Eza vraiment très important. Lelo déjà toza na batémoignage ya malamu lokola mwana tukango mpe tokaki nde azolobaki ye alingi na ye kaka Fally. Fally mpe totikala koyoka na biso te ke Fally asali boye, totikala koyoka mpe lomo te ke na Ferre, mais na JB mpe ezalaki kaka kimia, mais basusu ebimaka, basusu. Et puis Sandra Lina aleka na bémission ebele aloba yango, mais Sandra Lina peut-être abima na JB na mokolo na conscience na ye, mais eza ka ya mwana nsuka te. Au moins moi, mon souci est que la justice soit faite, mwana bato azwa kimia na motema ne, parce que ntango aoleka na bémission azolela mingi, elle est en train de pleurer. Elle pleure quoi? On l'avait tellement menti. Mikolo oyo balekaki na âge, bakosi ye trop, bakosi ye mingi. Tokutani prochainement, naokende nazwela bino live wana ya nene ya oyo famille ya mwana nsuka baye na bavérité mosusu mpo barenchérir, bacontredire famille ya JBK ndenge bouti kolanda. Comme ça, ntango soki famille ya JB mpe basali réaction, nakozonga, parce que na minute oyo bato ebele bakomi kokota na kobendana na baaffaire wana. Eza mpe na Kisi Njora ayaki mpe koloba ke soki mwana nsuka ye kosala émission, eza pour son compte ye moko ayaki, parce que na minute oyo aza majeur, akotelema mpo na ye moko. Effectivement, motu nyonso azalaka, avant asala pa na eloko, il faut azala na bato bakoki komotiver ye. Oui, à l'époque Kiti Nzoka akokaki mpe kozala mpe kose tromper, mais JB, il était quoi à l'époque? Il était très puissant. Peut-être aujourd'hui, peut-être puissance ekokita, mais à l'époque JB était très puissant. Qu'est-ce que Kisi Nzora basala nini bakokaki kosala par rapport nango? Bato bazalaki na bato batali video na ngai ya hier, ye mo mwana nsuka azolobaki JB atielaki ye mutuka na garde du corps, yaka kozwa ye na ndako, akenda kotiki na classe. Donc ndenge aza na asalelaki bomwana na ye te, bayibi ye bomwana, asepela ata na kimokolo, aolelaka badroit na ye. Tokutani prochainement na émission na biso ya nsima. Nzambe apambola biso. Naoyela bino suite. Bozala bon channel ya NG Officiel. Nzambe apambola bino. Bye. Nella NG Officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG Officiel sur YouTube. Nella NG Officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.